Comprendre que non, au place oyo obatama, mutu moko oyeba yo, je pense pas que Fally Ipupa afingaki Virginie. Vraiment. Se sentaka en de là. Fally Ipupa akoma nde babengaki aigle, nde bakumisaki wana Fally Ipupa mimonaka on dirait ye nde Nzambe. Voilà, c'est Oui. yo, hein. Laisse-moi te dire, on dirait ye nde Nzambe. Po presque po pusana non liboso ya Fally Ipupa ezalaka problème. Et par après Noëlla Madinga naye komona Noëlla Madinga kosala émission mpona kosatake na ndeko akufa kamon de nous akufa et mobali yango azalaki papa ya mwana Noëlla Madinga et mwana yango mpe akufa. Donc Noëlla Madinga aza en face ya babato bakufa misato. Oh, je te dis vrai, aza en face ya bato bakufa misato. Donc mbanda na ye, mobali na bango na mwana, tomema yango na lingala. Donc alobi Fally Ipupa afingi ye ndumba. Si Fally Ipupa afingaki ye ndumba ndenge alobi wana, où sont des preuves? Te Congo, tonga to bakenda bagarde wana bayebi parce qu'ils sont des Congolais. Mais là-bas, c'était la Côte d'Ivoire, c'était des Ivoiriens. Baivoirien bayebi virginité, on comprend, c'est tout à fait normal. Bamona ke non, ozobimisa téléphone, ozofilme ye par rapport ya na permission. Oui. La grande découverte TV. Chaîne ya bana mboka. Tobosana te kosabonner na YouTube. Oyo chaîne. Ouais, bonjour, bonsoir, na balandi sur La Grande Découverte, ça dépend ya temps na esika ezwami yo. Vraiment na souhaité bino nyonso ba bonne année na bino 2023. 2023 ngo nde makambo. Napesi merci na ba nyonso bazosala biso to progresser to ke liboso. En tout cas ba merci na bino til ke boza ebele, moya kotanga bakombo eza te. Sans plus tarder, napesi mbote na Watara oyo azosalaka bilili ebima bien na kati ya baémission na biso vraiment. Mpe naza na invité na nga moko na memeli bino awa. Toza kaka na baanalyse, donc toza kaka na baanalyse concernant makambo ezoleka na internet. Donc lelo naza na invité na nga, akose présenter. Aza moko ya bajournaliste na biso, moko ya youtubes, alekaka mpe na TV, alobelaka mpe. Donc lelo bozoyoka ye awa na émission na nga, na plateau na nga. Sans plus tarder, towela temps. En tout cas napesi ye mbote. Bonjour mama. Oh, bonjour à toi Betty, bonjour tous ya baabonné nyonso tu ya chaîne oyo. BM. BM en chaîne na biso BM. La Grande Vraiment, la Découverte, Grande Bossa. Découverte, BM La Grande Découverte. Merci aussi à caméraman Rosa bongo nsima caméra. Watara. Watara, merci à toi Watara, parce que ozozwa baimage na vraiment tala kaka ke bino bobombamaka na nsima caméra. Vraiment. Ozala ba Faut star, valoriser bon, bango, eh. biso vraiment. Faut valoriser bango. Vraiment na biso Betty, mpo bamona ngai faut bamona Vraiment. caméraman a travaille Si, si. Si caméraman a travaille nga te, bakomona ngai te. Nayebisa yo, nayebisa baréalisateur na biso bango bazalaka Si, si. baoriginal Oh, réalisateur. Bango nde Ye nde aoétudie émission, ye nde azoyeba kolamba Eza émission. mpe na bongo. En tout cas Ouattara, merci à toi et courage à toi, parce que tu es vraiment un homme de travailler comme ça dans les médias. Ce n'est pas facile, c'est pas donné à tout le monde. Vraiment. Merci à toi, merci aussi à Prince Molato. il y a bato nyonso, surtout il y a équipe technique na bino. Là je vois Prince Molato. Oui, Merci mwana à ba Prince maman. Molato, mwana ba mama, mwana ba maman. Prince Molato, salut à toi alors tu es. Sans oublier Nadège Molato. Non, non, on te Nadège Molato. Bah, salut là où tu es aux États-Unis, Nadège Molato, salut à toi. Merci aussi vraiment Robert bato na ngai non. Vraiment, Là je vraiment, vois à l'aise. Mosala Moïse biso. Mopata, Moïse Si. Mopata, les stratèges. Balobi bana ya Bandundu bosala besoin ya Bandundu échanger, bwana besoin Bandundu ekóma na elengi na goût nango. Si, En si. tout cas moto akosoutenir eza vraiment Moïse Mopata, les stratèges. Vraiment. Comme député oyo aoya bongo vraiment na province na bino ya Bandundu. Balobi so awa na Kini, awa na Kini vraiment tovote mingimingi bana Funa, tosoutenir mingimingi Ngobila, hein, Ngobila, Ngobila vraiment. En tout cas vraiment merci. Toconsommer mpe les gens parce que eza album oyo ezosalama mikolo oyo, album ezobinisa bato, ezocaresse vraiment mitema. Ah, merci à vous parce que vous êtes ebele, vous êtes vraiment ebele. Mwana mboka bino nyonso na début émission ya bato boye eza te. Vraiment, merci beaucoup. Vraiment. Vraiment, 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 eza mpenza bongo. Bino mo bocomprendre ete aza moto apresse yango, bomona oloba mingi, donc abandi bamona oloba ebele. Merci à Kale. Kabantu. En tout cas, merci Belé, merci Belé, Kale Kabantu, babonane na vraiment, je t'aime beaucoup. Ndeko na Lorraine, lelo toza na analyse, lelo tosala analyse générale. Lelo tosala analyse générale surtout koti mingi. Premièrement, tolobela na makambo ekomeli musicien na biso, artiste na biso Fally Ipupa, azosala fierté ya ba Congolais. Kala mingi te tomonaki ata kozwa disque d'or de na États-Unis, mpe aye abeti baconcert, abetaki, atonisai Martyr. Sikoyo toyini toyeba eloko nini ekomeli ye na Abidjan na oyo aza moko ya bapanzi sango, journaliste na biso Virginie Manganga. Non, par rapport à ça, moi je suis au milieu du village. Si, si. Nakoki kokotela Virginie vraiment te parce qu'elle est ma soeur, parce qu'elle est ma consoeur, parce que ça, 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 c'est ça. Nakotela ye vraiment te wana. Soki il y a un défaut, non, lobela défaut ya Virginie. Si aussi notre Fally star na biso asali une erreur, nakotela ye te parce que aza musicien, nakotela ye, na défendre ye te. Mais sauf que non, na lobela vérité place ezali. Le problème, c'est quoi? Événement nyonso esalamaka, tomonaka baimage. Virginie aza femme de média, donc aza journaliste. Si, si. Place aza journaliste, aza na capacité ya kozwa baimage. Place oyo aza nango, aza na besoin ya kozwa image. Fally Ipupa, c'est un star aussi, c'est un musicien qui fait la fierté de notre pays. Si, si. Oyo azotombola drapeau na biso. Je n'ai jamais vu Fally Ipupa kobeta na pays mo boye, atomboli drapeau ya pays mosusu. J'ai toujours vu que Fally Ipupa aobeta na pays mo boye, atombolaka drapeau ya pays ya Congo. Et en plus, nazalaka fier na ye. Pourquoi? Parce que alobaka ke non, lingala ezalaka la langue le plus belle langue de toute langue. Vous comprenez? Tant Fally Ipupa aloba bongo, ça montre que non, l'un de nous aza la fierté ya pays na biso. Alors tolobela makambo yango non, encore non ya guerre yango non. Lelo Virginie babundi koto ya Fally Ipupa, babi non ya chiffon. Bakangaki ye. Batikalaki jamais kosimba na bamonaki eke basimbi telefone. Tomeka mpe koloba, tomeka mpe kose peser makambo yango normalement. Tokende koto ya Virginie. Virginie aza journaliste. Bien sûr, barando na biso ezalaka nango na bapays awa, comprendre bien sûr ça, mais azalaki peut-être na besoin ya kopesa information moko sur son artiste oyo eza Fally Ipupa. Azalaki besoin na kobimisa peut-être pour azwa image ke asalaki non, notre star toza na ye hotel moko. Mpo nga na yo toyebi, towangala te, toyebi badit oyo Virginie alobaka sur Fally Ipupa. Si, toyebi, bato nyonso apres balandaka ye bayebi. Nga na toyebi badit oyo Virginie alobaka mpona Fally, si. Fally Ipupa. Nga na toyebi, tout le monde si bayebi makambo wana. Donc oyo elingi koloba nini? Virginie azalaki peut-être na besoin ya information ya kolakisa bato ke non, en voilà, je suis avec Fally Ipupa, y a rien. Parce que bafani mosusu bakomisa biso barancune na bato wana, tozala na biso barancune na bango te, mais asali okaki okoma rancune na ye, comprend ku bayokana te, babalisa biso ku bamabala mosusu ku totikala kobala libala yango te, botikala kolingana moto yango te, ye na ye na ye bazalaka mwasi na mobali, toyebi yango. Alors esalami ke bafani ya Fally Ipupa bazalaki contre eloko wana, komona Virginie kobimisa telefone, koluka kofilmer Fally Ipupa, hein, kofilmer famille Ipupa. C'est pour ça esalaki ke babotola téléphone. Mais badit oyo nga na comprendre yango te, eza ke par rapport ke Virginie a dit, asali bavoice bien, asali émission par réseau sociaux ya bavoice, elle a dit que non, Fally Ipupa afingi ye pute. Mais si c'est vraiment vrai, là nalobi te ke eza vrai, si c'est vraiment vrai, Fally Ipupa komi ntina niveau ya kofinga Virginie Manganga ndumba, tomema ngo na lingala, tomema ngo na kilingala. Vraiment, na lingala fort mpenza wa biso bacongolais. Non, là c'est pour le français. Moi, je suis pas français là. Moi, je suis pas française, je suis kinoise, je suis congolaise. Napesa valeur à langue nanga. Palola ya napesa palola. Valeur à langue nanga. Tomema ngo na lingala. Donc alobi Fally Ipupa afingi ye ndumba. Pite, ouais. Eh, ndumba, pardon. Si Fally Ipupa afingaki ye ndumba ndenge alobi wana, où sont des preuves? Où sont des preuves? Et en plus, si vraiment Fally Ipupa afingaki ye ndumba, tandis que ye aza ndumba te, mais peut-être Fally Ipupa plainte. Elikolo nango, eloko nini esalaki ke bato bazalaki tout autour ya Fally baza na confiance ya Virginie Manganga te? Laisse-moi te dire. Moninga, je suis des médias, bato nyonso tu bayebi nga. Si. Na bandi internet lelo te. Vraiment. Nga bandi internet, totravaille en Christelle Bowanga, Christelle Mamou, Eleonore, Eleonore, Karine Mokonde, Glore Olangi, Aisha Koko, moi. Tozalaki ebele te comme bafille. Si, si. Bafille baye kobima ebele. Ebele batondi tondi oyo bayelobilobi oyo. Oui, mosala ezalaka, il faut Kasi ezalaka bon, faut obenda, mais soki obenda pe te, boa mitema mabe. Normal. Donc na bandi média lelo te. Donc oyo bato nyonso bayebi nga. Vincent Toulouse me connaît. Vincent Toulouse ayebi Lauriane Mutoka. À l'époque babengaka kumura soda makasi. Soda makasi, ti lelo tobengaka déjà. Babengaka soda makasi, mais na bakisa Chikata. Likolo yango Chikata. Donc Vincent Toulouse ayebi nga. Vincent Toulouse aza proche ya Tozonga mama. na nzela. Eloko nini esali? Nazoloba non, Vincent Toulouse aza proche ya mama. Vincent Toulouse azalaki kuna. Aisha Koko me connaît. Aisha Koko azalaki kuna. Nani, Sila Bisalu me connaît. Laurent, Wana na tozonga na matanga, nzela. nazopesa exemple na matanga ya mama Tshala Mwana. Nabima na telefone na ye, na filme, na filme tellement natalisaki telefone na ngai koto mama Olive avandaki na ye. Dans le seconde, telefone na nga ebi mwana maboko na nga. Omonke Bato bandeko. wana, laisse-moi te dire, bato wana badéfendra ngai, eza ba Vincent Toulouse. Bato aza journaliste, bazosala telefone ti telefone ezongala maboko na ngai. Nga mona ocomprendre te, elimwe na maboko na ngai ndenge nini? Vous comprenez? C'est tout à fait normal aussi. Nazongi sikoyo à la page. C'est tout à fait normal. Bato ya bato oyo baza bafani ya Fally Ipupa to mpe bagarde oyo baza bagarde ya Fally Ipupa, baza baivoirien kuna. Po si c'était ici au Congo, tonga to bakenda, bagarde wana bayebi parce qu'ils sont des Congolais. Mais là-bas, c'était na Côte d'Ivoire, c'était des Ivoiriens. Baivoirien bayebi Virginie te. On comprend? C'est tout à fait normal bamona ke non, ozobimisa téléphone, ozofilme ye par rapport ya Mpe na quoi? Permission ya nani? C'est ça. Sans ke ye mo mokolo nzo artiste ayeba Soki te. olingaka ye, soki oza fan ne, c'est tout à fait logique oya star nana besoin tozwa photo. Si, si. Comprends? Soki oza besoin, osepelaka ne malamu. Ce qui est grave ke boyokanaka mpe te na moto Non, yango. Bango baivoirien na bayebaki na bango. Te, Virginie Manganga. Oui. Ce qui est grave, baivoirien bayebaki. Bango nde bayebaki te, eh. Baivoirien bayebaki yango te parce que baza na baya mboka na biso. Donc soki oza na besoin ya vidéo, tu peux venir, je peux faire la vidéo avec ta star. Ozomona. Donc tant que Virginie asalango bongo te, bapose baquestion: pourquoi tu veux le filmer? Et Virginie badite na ye nde esalaki ke non, basupprime. Mais kozonga sikoyo kolobela na koloba mpona Virginie, Virginie aza mwasi lokola ngai. Si. Esala mpasi moto afinga ngai ndumba, esala mpasi moto afinga ngai pute, parce que ça fait mal na benjour. Basopelo mai la femme de quelqu'un. Yaya, laisse-moi te dire que non, nde tozala boye, même si je suis pas mariée, naa na mutu na nga moko boye azwa nga charge. Oui, je suis pas mariée, naza na nga la vérité, mais naza na mutu moko boye azwela nga charge. Naza na mutu moko boye ayebi ke wana azalaka futur na ngai. Ocomprendre? Mais soki lelo motu moko afingi ngai bainjure, nga naza yango te. En tout cas, eshokaka na motema komona ke non, kodéplacer balangage. Si c'est vrai, si c'est vrai, Fally Ipupa avait déplacé des balangage na ye vers Virginie, en tout cas echoke ngai. Pourquoi? Parce que Virginie aza mwasi lokola ngai. Virginie aza journaliste ndeti ngai. Virginie aza chroniqueuse comme ngai, ndeti ndenge moko na ngai. Donc soki bazorespecte presse te, le même seke nga mpe naza respecte te, se nga mpe barespecte nga te. Soki peut-être bazofinga mwasi solo, même ke nga baofinga nga. Laisse-moi te dire, namona déjà une fois mama moko ya liboma akata bilamba ya de femme, babimisa makuta na seconde. Batiela, c'est le respect de la femme. C'est le respect de la femme. Oui. Soni ya mwasi nyonso eza soni na ngai. Là je dis, nalobi, si vraiment Fally Ipupa avait fait ça, mais si Fally Ipupa avait pas fait ça, Virginie alobi yango kaka po aloba wana mpe komi mabe, po tokosala propagande ya star na biso na ndenge ya mabe te. Tokokobeta témoignage moko ya mabe te pour notre star quand même. Totala nini babengaka nini, nazongisela ngai o question. Nayebi koza bolobi monene. Totalaka babengaka nini, totalaka valeur ya bato mosusu bapesaka biso mosala. Faut tose respectaka vraiment, kotala mpe bavaleur ya ba Biso na bamusicien na bacomédien tozalaka eloko moko, totambola nzela moko ya lokola mai, source. Okutana esika moko na océan. Le source ekulaka, epesi Nini moko soki océan, soki fleuve, ocomprendre? Donc biso to toza nango au source, au canal qui dirige là, place mai ezokende kosukela. Toza kaka eloko moko. Alors inutile ya bino bastar na biso moko manéglige biso, po soki ngai te, promotion no esalama te. Soki ngai te, bato mpe baoyeba to so tobi toyoka na biso nyonso ke non, tolobelaka ata musicien. Mais je ne crois pas, Lorraine, na kati te, je ne crois pas que so ezalaki journaliste ya mosusu, Fally alinga asala baacte oyo asalaki wana. Asalaki wana avec cause, soit avec raison moko boye oyo bazalaka na oye na Virginie, po tout le monde bayebi ke Virginie Manganga travaille mingi na Ferre Gola. Oui. Nayebi te sozo comprendre. Oui. Si c'était si Virginie travaillait trop na Ferre Gola, là eza place ya apola. Est ce que olandaki mpo bakende kosamba ti olandaki ti raison oyo Fally apesaki na ndenge asopela po bitumba? C'est trop dire. Babundi te. Kasi nde baoloba ti bato bainterprétaka makambo abi babundi, donc c'est trop dire, c'est faux Mais et archi faux. Normalement eza mai, azwaki nde mai na verre, asopelaki ye verre. Pardon, yo kasi raison oyo Fally, président biso Fally mpo apesaki, mais biso Fally mpo aloba ye nini? Raison nini oyo esalaki asopele mai? Premièrement, aye kofilme sans asenga permission. Deuxièmement, na baémission na ye nyonso asalaka, afinga Fally, afinga mwasi Afali. Ozo comprendre? Sikoyo non, pesa conseil, pesa conseil okoki kopesa entre Virginie Manga etaki collègue na biso, mpe pesa ministère na biso artiste Fally pour conseil to clôturer dossier wana. Mais non, olobaka par rapport à quoi? Fally pour il na motema kosupporter. Pourquoi? Parce que c'est un homme public, aza moto oyo bato tu batalaka. Yeba soki oza déjà moto ya public, yebaki bato baofingo baozala, yebaki bato baolingo baozala. Asupportaki ye mpo asimbaki na nzoto. Toyebi, laisse-moi te dire, oyebi ke eza na bato mosusu afingako, mais afingako mpo alingaka yo, oui. Toloba Virginie Manganga akenda osote premier kuna, amemaki wana ndenge moko boye, alebaluki so bandenge moko boye, andima ete keke okokoma mbongo. Toloba mbongo, loba bébé, pardon. Laisse-moi te dire que non, eza na bato mosusu afingako mpo alingaka yo. Tomo vis-à-vis, tomona yango même na baémission na biso, na bacommentaire. Donc moto atali, akosome na émission na yo ntina suka, mais na suka ngo asali acommente ya kofinga yo. Ça veut dire que alandi nga, préféré nga, yango acommente. Comprendre parent? Ndenge opose nga question, est ce soki ezalaki journaliste mosusu, Fally Ipupa kosa boye? Laisse-moi te dire que Fally Ipupa se sentaka a de là. Fally Ipupa akoma nde babengaki aigle, nde bakumisaki wana. Fally Ipupa mimonaka, on dirait ye nde Nzambe. Oui, laisse-moi te dire, on dirait ye nde Nzambe. Po presque po pusana nao liboso ya Fally Ipupa ezalaka problème. Tu peux venir comme ça pour osola la Fally, osala na Fally émission. Est ce que vraiment Fally eleka na baémission trop te? Oza na besoin osala émission na Fally Ipupa, mais mpo ozwa ye kaka, babiro nde na babando osala, bakotindika yo mpe bakopuse yo mwa mosika na tindiki tindiki yo mpe osutuki mpe mosu caméra eke kuna boye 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 boye. Pour Fally Ipupa, c'est ça. Important, ce n'est pas ça. Omoni, succès nyonso tu ezalaka na ebandeli nango, komaka mpe na suka nango. Eza na eloko ebandaka te ke ebandi kaka esuki mpe kaka wana. Fally Ipupa fa koma place oyo aza lelo, bien sûr il a travaillé dur, mais succès epesi ye temps. Vous comprenez? Et puis c'est temps, il a travaillé dur bien sûr, mais le succès lui a donné le temps. Et puis c'est temps, non, mais non, temps na yo. Comprends? Mais avant ye, ezalaki mpe na bato bazalaka na basuccès wana. Ezalaka na bato bazalaka na basuccès, toloba Werrason to baJB Mpiana, toyebi barankino baWerrason na baJB Mpiana, bacréer na bamonde na bakongo na biso awa. On comprend? C'était ça. Vraiment, merci beaucoup. En tout cas, na sujet na biso ya mission na biso Fally Ipupa na Virginie Manganga, merci. J'espère que batéléspectateurs Fally Ipupa n'a pas tort, Virginie aussi n'a pas tort. Entre les deux, moto moto aza na baraison na ye. Alors nano des raisons ya bango valable eza nini? Il faut toyimona vidéo nga nazalaki na tort. Est ce que Fally Ipupa, c'est vrai, afingaki Virginie? Po soki afingaki Virginie, faut tomona vidéo. Tala ye ya na Kongo oyo osalika mwa nga kutu nayeba te. Jour mosusu natelemi, jour mosusu natelemi na rond point Ngaba, donc motu moko abenga nga na kombo na comprendre ke non, au place oyo obatama, motu moko oyeba yo. Je pense pas que Fally Ipupa afingaki Virginie. Vraiment, merci beaucoup na Lauriane. Vraiment, en tout cas, baquestion ezanga baréponse eza ya bino. Oyo tozosala eza analyse générale. Ok, tochange sujet, pardon. Lauriane, tozalaki na 2022, hein? Tokoti na 2023 et 2022 esukeli biso ndeni na badécembre. Opesaka mwa synthèse moko ya moke, après tokota na kota baquestion mosusu. Wow. Meilleur vœu d'abord à tout le monde et meilleur vœu à bato ya chaîne oyo découverte, hein? Découverte. La grande découverte. La grande découverte TV na yo moko mpe BMD. Na BM. Babonani na bino. 2022 kokite yango, kokota 2023, c'était pas facile. Vraiment. C'était pas vraiment facile. Pourquoi? Parce que bamaladi ezalaki, mais Dieu nous a fait grâce. Dieu nous a fait grâce malgré bamaladi wana, malgré baépidémie, malgré il y avait de morts, malgré il y avait mabula oyo esalaki badégâts, danger, mais Dieu nous a sélectionné parmi de vivants. Nzambe a préféré kosélectionner biso parmi bavivants. Alors vraiment, il faut le dire, seulement merci, parce que au-delà de merci, je vois rien de dire. Vraiment, merci beaucoup na Lorraine. Bino mo boki 2022 tosuki nango mpenza mpenza bien te. Même na décembre oyo, bato mosusu badépasse déjà bale 10, bale 15, mais toyei kokamwa ti na bafin de l'année. Vraiment boye, bato bakufi ebele, bato bakufi na mbula, bato bakufi na baconcert, donc bato ebele bakutani na bakama ya ndenge na ndenge. Tokoti 2023, kokota 2023, Lauriane, mbala moko na oloba concernant ba journaliste na biso na bachroniqueuse, baguerre oyo ezoleka na baréseau sociaux esala nde nini mpe bazobanga bawei te. Nauti kolanda dernièrement Noela Madinga, aza na baguerre makasi, basintiaka page. Baza bandeko na biso, napesi mo mbote mingi place bozali. Ce n'est pas dit que toloba mabe, mais tozolinga tozongisa mwa mokie makambo na nzela. Ezosala ndeni komona bainsulte, bainjure, voire même bakoma okotisa na bato bakufa na kati comme Bon, akotisi moto akufa, bakotisi te. Akoti na Moto akotisaki moto akufa eza Noela Madinga. Noela Madinga, c'est une sœur oyo na banda olingi makasi. Vraiment. Surtout, bon, on alingaki kaka jusqu'à maintenant. Ti lelo vraiment. Bon, Oui, c'est vrai, à l'époque, on l'appelait Mama Songi Songi. Ye mo alingaka kombo na makasi. À l'époque là, quand baolinga Noela Madinga Mama Songi Songi, j'étais parmi de fans ya Noela Madinga. Même moi aussi. Na banda kolinga Noela Madinga makasi, na sa façon de travailler, ça me donne encore la force de travailler. Biso toya baidole na ye. Voilà. Vraiment, et après lelo, absence ya Noela Madinga, il a fait printemps de absence. C'est la Noela vérité. Madinga azalaki vraiment susu te na biso, kolongwa kaka digital. Et par après, Noela Madinga, naye komona Noela Madinga kosala émission mpona kosatake na ndeko akufa, Camon de nous, Vraiment. Paix à son âme. Evelyne Camon, notre soeur, notre confrère, et notre consœur plutôt, oyo totravailla na ye vraiment. Evelyne Camon azalaka na ye nde baoloba ndenge elola azoba rancune, rancune vraiment nandimi te pa Eveline, parce que Eveline azalaka na ye koloba poisa oyo bangongo balobaka na oloba mbala moko mambo esali nini. Esili, atikali polele. Mbala moko mambo esali esili. Et en plus, rancune là ezalaki déjà avant, depuis Eveline akufa. Lelo tookenda ba 3 ans. Vraiment. Tokende ba 3 ans vraiment depuis Eveline nakufa. Komona kaka directement motu moko abimi, abandi kotanga bamakambo oyo motu asa kufa na ye ayebi na ekuta te. Eloko lisusu te. Lelo ata tobandi kodéfendre Eveline, banda lelo ti fin de l'année 2050, Eveline na otikala kocomprendre te ke bato nini baodéfendre ngai. Lorraine, na kati oyo te, seke bazalaki na barancune avant Eveline akufa, baola nini? Noela Madinga bien dit que non, Noela Madinga bien dit que non, rancune na bango ezalaki par rapport ya mobali. Mobali yango mpe aza vite. Mobali mpe akufa, e mobali yango azalaki papa ya mwana Noela Madinga, e mwana yango mpe akufa. Donc Noela Madinga aza en face ya babato bakufa misato. Oh, je te dis frère, aza en face ya bato bakufa misato, donc mbanda na ye, mobali na bango na mwana. Donc même si lelo tobandi kobeta histoire ngo ndenge nini, ni mobali, ni mwana, ni mbanda, moto akoluka se justifie aza te, mpo bango tout basi bakufa na bango, etikalaka ye moko, comprendre? Mais ça choque de famille de gens nte tolikambo na TV naa na famille na ngai, comprendre? Naa na famille na ngai, ntango naosala émission boye, notre ambassadeur de la famille, ambassadeur Mwamba na Suisse, sali mon papa chéri, sans oublier Simon Boye, sans oublier Fifi, Fifi Tema, mon frère, ayembaka mwana poto akala. Nde Fifi Tema, c'est ma grande sœur propre. Ya nanga vraiment. Ambassadeur, c'est mon papa leki, donc papa leki na ngai, ma ambassadeur. Donc atalaka baémission quand même, abi ma fille, félicitations, tu vois, félicitations ma fille. Mais omona sikoyo ekochoquer bango, bamonake motu mo boye abebisi réputation ya mwana na bango. Sikoyo mwana oyo tolobela eza Eveline raconte, Eveline Camon plutôt. Eveline Camon aza susu en vie te. Donc famille na ye, na minute oyo nayebi te, même ses petites sœurs, parce que Eveline azalaki icône ya famille na bango. Azalaki moto oyo, mpo alia fufu peut-être na famille, faut baluka ye. Mpo bato mosusu batanga na famille, faut baluka ye. Ocomprendre? Komona sikoyo motu azalaki responsable na famille na bino bongo, akufa bino ka subitement boye, mpo babwakelaka ye maladi moko. Vraiment. Mpo babwakelaka ye maladi moko boye. Tosomona motu wana lelo aza na cimetière mpo babwakela ye maladi moko boye, akulelo, akufa na ye. Sikoyo oyebi combien de famille na bango baleli? Tu sais Vraiment, combien de toke personnes wapi dans le oyo, monde? combien de personnes oyo kamona banda kofutela minerval baza kolela na minute babi: "Ah, arappeler biso lisusu mpo te se ekawukaki nango, nabosana yela ngai kutu ke ndeko na ngai na bandaki korésister." Vraiment. Mais lelo oyo ye aye korappeler nango. Vraiment. En tout cas, echoquer. Conseil. Echoquer biso nyonso to, echoquer biso nyonso to. Oui. Ha, ha, ha. La grande découverte TV. Ah, chaîne ya bana mboka. Tobosana te kos'abonner na YouTube. Oyo chaîne.